Na kosala ba tournage nyonso te. Ba tournage musupe comme ya humiliation. Ngo batu bayaka tournage za mutaye tournage. Oza na bakanda na yo, oza na bisengo na yo, oza na banini. Bombango na ndako na yo sheyo. Na beta kama bolongo pona etika la mukena longo wa bilamba na bandaka ko beta. Ko beta. Surtout ce qui cause est juste. Oye belo côté. Bazo akizone lo mobo. Théâtre ponanga. En tout cas na ndamo nango za bien sikonde na kumo nango ko mabe. Oh. Je vous jure. Et quoi mabe na ndenge nini? Aujourd'hui pour maman Marie-Jeanne Bololé, et cause à la regret, il y a cause à la comédienne lelo. Makasi. Makasi. Ce n'est pas n'engana continuer d'études nanga. Et ça li boni. Il y a kolongola maquillage, il y a une vieille maman. Mais il y a qu'à garder tonalité et puis ça vient d'où cette idée. Yomoko, olala ki olamuki olobino. En tout cas, nako garder les sous aspect wanate, fona lukana créer personnage mosusu. Te zanga te so ipo nangande na tsaka nanga ka banwa nanga po ya onde bimisa ngai. OK. Mais madame Belvi Kandi. Ah OK, OK. Yende mokonze kolo mutalobaki nono ngai kotela nga babiloko wana te. Préférence P ezalite. Ami so kuna kuma pofeka chez nanga Marie-Jeanne Bololé. Batu batika kaka kokosa makambo place makambo zate. Oui, oui. Surtout ça. Batu bakomi ko fonder makambo. Po azala le bienvenu balinga ye ko. Na biso donc po yo balinga yo ozala bayamba yo oza pe ba camarade mususu oyo lingi ko zwa sika o komi batu bakomi kokosa makambo ba fingi yo te o balobi nanga boy batongi yo te o batongi nga boy. Vérité et comment lisasi pourquoi? Pourquoi? Surtout ça. Ngana ye nanga tournage na ba komba batu te. Vous êtes sur Top Media TV. Voilà, mesdames et demoiselles et messieurs, Bandeko Walandia, émission Le Code de bonne conduite, soyez le bienvenu. Moi, c'est votre frère Tadzi Ngalapa. Le travail m'a encore appelé Mokolo Mwalelo, Tozalina 2025, jour pour jour. Nakansi Natak Nanga, vous avez compris que nous avons reçu aujourd'hui pour vous cette grande dame au nom de Marie-Jeanne Bololé. Aujourd'hui, na plaisir de se Sotokoluka, moi vraiment tout le parcours il y a Marie-Jeanne Bololé et pourquoi Marie-Jeanne Lelo Tozana Yé na plateau Awa. Parce qu'il y a des choses, serrez vos ceintures parce que cette émission ça va choquer. Mal intentionné. Cette émission nous mettrons l'artiste qui est maman Marie-Jeanne Bololé na premier plan. Elle a des choses à nous parler. L'artiste Azan a besoin à s'exprimer. Je sais que les artistes s'expriment à pamba te. Lorsque s'exprime donc Azali un message oyo il faut appeler ça. Alors Bobo serré ceinture nabino Bobo supporter parce que maman Marie-Jeanne va parler avec tout son cœur. Famille Libota, je vous salue Bisika donc Bino comme d'habitude, je vous avais dit le film Nakombo il y a leçon talangana zolingana loba leçon morale et l'équipe tellement moi ébélé leçon morale des alaki juste après la boniche où ils allaient disponible na Belle Vie Télévision. Allez suivre ça et vous ne serez pas dessus. En tout cas le Congolais Nyonso, la boniche et allez filmer Oyo quand vous regardez lorsque vous regardez ça avec la famille, les enfants, vous serez très heureux. Vous serez très heureux Bande Walandia. Le code de bonne conduite, voilà, nako pesa bongo ba merveilleux nangai bonne année nanga na maman Bijou Nketani parce que tous en mois de janvier non maman Bijou bongo na papa Jean-Pascal Leka, je vous salue toute la famille Leka déjà depuis Belgique wana. Un grand merci à maman Diasona, la mère de plusieurs, que les bons Dieu vous bénissent maman. Un grand merci, merci infiniment à la grande dame, elle s'appelle maman Elisabeth, maman Elisabeth, en tout cas que les bons dieux Azalano, maman, merci, ça me va trop au cœur. En complicité toujours avec maman, en complicité, maman Elisabeth, elle a toujours en complicité na maman, bonne année nanga.
na maman Émilie Setimaïnga moi Sinzambe, bonne année na maman Madeleine Aketa, bonne année na maman Deborah Lubanda, Kilo ma mère à Calgary, bonne année à la Poutine, il y a écriture Belgique Kondi, bonne année na mon amour de sœur Katez, Aurélie Mafouka Babola mon Eleki Belé, ouais je sais, Nzambe a tombolo lisusu maman Aurélie. Un grand merci bongo na maman Marie Tabora, big dédicace à vous maman Marie, que le bon Dieu vous bénisse. Maman Nathalie Nana Moussibou, c'est-à-dire maman Nathalie Nana Moussibou, Nyonso Nzambe apesa yo ba calomnie ba n'importe quoi bati que les femmes insensées mais la conscience l'intelligence que les bons dieux apesa yo. Un grand merci aussi à maman Charlie Bozio qui était ici donc avec nous na kanisi bo mona ki tokine ki na action oyo asbelwana ezoko accompagner les orphelins que les bons dieux vous bénissent. Bertin Konde mbongo propre na bosana kaote ato bosananga yeba ke yo na bosana côté. Maman Yvette Mbango, que les bons dieux vous bénissent. Elle est là juste avec moi, mesdames et messieurs. Ndekonanga Gibson a réalisé cette émission. Au cours, on l'a déjà plateau. Une façon tout côté ça. Maman Marie-Jeanne Bololé au Azali Moko yaba comédienne Yamboka Congo. Moko yaba maman pe bakenda sango bazoko sala mosala na ndenge elongo bani. Maman Marie-Jeanne, bonjour. Bonjour Nokotadi. Ngalapa. Bonne santé maman. Oui, santé, ça va par la grâce de Dieu. Bonne année. Je cause mon bonne année à Yopé, merci. Ma mère, oh, là tu m'as cassé. Tu m'as cassé, Nini. Tu les lots na zipin zoto po. Gasso na lati zara moi kombo mo ezala. Na zipika zoto. En tout cas, je suis fan. Merci beaucoup. Oh là tu goût. C'est-à-dire que goût n'a pas les. Voilà. Maman Marie-Jeanne Bololé, le lot to zui et sengo, il y a kolukayo, to lukamoeto solana yo, une nouvelle année asika et bandi. To kanisi maman Marie-Jeanne ba bonne année nanu eleki ndengenin avant to kota nanu na makamusus. Ah vraiment pour langa na loba bonne année eleki kandenge le kaka. Pour vraiment nazoki bata wana teo basana sala boye na lamba na sala nde ba fête monsieur le 40 en tout cas eleki nango normal nga kokumisa nzambe makasi ça parce que apesinga souffle de vie très bien. Donc on anga na famille na ngai ko les ala quitté vraiment des mois linga ineta ko distraire ngai à travers moi nanga mais en tout cas satana ko ya vraiment l'échec du frappe dans les frappe makambo ingelo kana ba décembre ngabi oh likambo nini en tout cas baleka bongo te po ngana moi ni la ka donc nzambe moko azaki na contrôle yango mo tozo sola lisusu donc on a bika nzambe merci na vie oyo accordé sur moi nanga très bien pour en tout cas année 2024 na ba fin moi nanga parce qu'il na ba makambo moko ba accident ba crise ya tension na âge na ye et puis donc on a zala qui vraiment gâté. Très bien. En tout cas, Tozoya pena na année 2024 parce que on a des petits bisika pena biso mais aujourd'hui permettre nanu na bandeko ba zolanda yo ba meka koyeba qui est maman Marie-Jeanne Bololé. Marie-Jeanne Bololé est artiste et comédienne, donc on a bandi théâtre nangai et pas ya Papa Joe Belle-Fille les rois des Moussoukou na mille solutions na pesi Papa Joe Mbote vraiment te kutana ki na Brazzaville boinde zalaka bien donc na monier lisusu via monenga CPLP en tout cas azo passé baton na ekuna na Brazzaville et puis na bandaki na les champions ya bango mibale Papa Joe na mille solutions après na ekokoma na éco-théâtre wana ndoko mona ba dollar love ba Marie Welo ba contre mire donc biso tout zaki na groupe éco-théâtre et puis ba Regen Fongo après na ekokoma na groupe Elonga très bien il y a président na biso Empereur Christian Pets na pesimbo te ndenga zakuna na Belgique na kiko kobe pa na ye ndé et après na kiko continuer na groupe ya les champions quand il y a 1000 solutions parce que bakabonaka na kiko continuer na ye na les champions de 1000 solutions wa toleka na Global Télévision très bien par après ndé président Batista a qui co-créé groupe Figure des Stars. Figure des Stars, ouais. Et il y a capé dans mon toi. En tout cas, président Batista a dit non, Marie-Jeanne, tout le monde a 1000 solutions à qui Braza Kendeboye, groupe Evanda Stable, Tenga Ina Zwango en main. Ok. Maintenant,
eza lisusu les champions ya miso sote ezokoma figure des stars. Donc bafonde ya figure des stars pe bazalaki donc biso to tozalaki na kati wana tosali réunion tosangani pe na baninga pe ya lemba na ya partout nde président Baptiste a créé groupe na figure des stars et sika o wapi Marie-Jeanne Bololé na yaki ko bima na film wana ya Marie-Jeanne Bololé ti lelo ya ngonde pesanga ampleur na kati ya ndaku ya mwana ya mama Charlotte Nzuki. Très bien. Mais wana ero bandi théâtre wana ezaki na aneni théâtre na bandi na imo savoir vivre na Raga TV Sele Mangaya bambote mingi vela nga Sele Mangaya ba chaîne plus longue ici la Combo talasco niveau o comprendre que ba chaîne ici la Combo ndemo pe ba chaîne ezana ba YouTube pe mususu ezaka na ba play pe ici là ndenge pe musu eko chaque chose à son temps voilà non que demba Marie-Jeanne Bololé ba obunda na Marie-Jeanne Bololé officiel boy mon appel OBP ko vous comprenez? Donc c'est un peu ça. Ragezaka na moto, papa Jope bayaka na moto na baimo na bango ya savoir vivre pour le lot monde ba gag mais papa John de babanda ba gag. Vous comprenez? Donc tant bon ba si savoir vivre soyons sérieux mon cher, soyons sérieux. Très bien. Début soto koko tasiko na moment ozaki mon cher savoir vivre, imo savoir vivre. Très bien. Wana bisona ba Chancel Badra Moseka ba bon séjour na donc avant d'aller à Paris, tozaki biso nyoso wana. Wana ezalaki na aneni. Wana ezalaki na 2001. Mais qu'on vend de sa penza théâtre boye ba 2002 nde wana papa Joma ponga na kotimba mo pe na bandi. Donc on va dire boulot na koti répétons le lobby ba koti ngamba mo boulot. Donc de 2001 ti lelo combien de mboula 20 plus de 22 ans de carrière maman Marie-Jeanne Bololé. Oui hein. En tout cas plus hein. Oh. Ben plus ponga vraiment semble nga vraiment na compta théâtre bane wana nde yango na kana bandaki. Donc pourtant on a bandi ba mo ba élection na télévision. Ah non yango no bandit. Ouais, 23 ans, 22 ans. Donc il y a carrière. Voilà. Mais quand des amis sur moi 5 ans tiki les mots bandits. Non mais jusque là tu es toujours dans 4 Très bien. Oui. Mais plus de 21 ans, c'est pas facile maman. C'est pas facile. Marie-Jeanne Bololé, le parent papa, maman, la famille est-ce que bazala content d'accord ya komona que mwana na bango ya kitoko boye a se lancer na carrière ya théâtre? En tout cas bazala contenté na sala kango secrètement parce que nanda okinde classe sur la bimi 17h na kimi na kelemba na ke répétition. Très bien. Au moins ton on travaille na zonga no que moi pas zongi ba beti yo ba lobby na yo. Zongi pe le ba moni na télévision ba comme mais mon ba courage comme le na pour les 6h mutu to vandi okinde musala mais otala nanu il faut savoir vivre. Très bien. Pour bangonde bazaka na succès. Pour moni lelo balanda biso soute. Ah oui hein. Mais à l'époque ça yole kanzila bazo lando penza bona sima. Très bien. Po ba succès na biso to salango. Bazo lando penza na mwana nyoso yo mona pe fier donc okende boy ba académie des beaux-arts wana sozo kotango biso bana Notre-Dame donc batu bazo landa yo. Ba yebi ndenga na banda théâtre pour ça ba mususu ba yebite mais belé vraiment bazali na lemba ba yebi ngande na banda théâtre. Tina lelo évolution ndenge zo salama vraiment. Mais maman Marie-Jeanne Bololé, tonalité o yo komaki ko jouer, est-ce que au banaki nango de le début ou bien c'est juste après? Na bandaki nangote. OK. En tout cas na bandaki nangote parce que tonalité na biso ya bangala na ndako kangote. OK. Na ndako kaya basuku. Na ndako kaya basuku po yonde na ndako meka mom keme na zai na ko jouer jeune normal, so ba singa sa tonalité do ya basuku wana po le na koli pepa oncle nanga kuna na triangle campus. Na rigini na se wana. Donc na koli mingi na bata bandundu basuku bambala donc tonalité wana ponga zaki bo mwana na bande ko imiter la mo bato. Ouais, moi avec Babylone na ba sogenga na sali ya Babylone ko wana. Ndina ndo mekango. Très bien. Du coup là na outi Brazzaville ponga le na ke Brazzaville vraiment président na ngazo landanga tina Brazza. OK. Président Baptiste.
wana penzo ka Lili aimé la c'est Landa nani wana comme non Marie-Jeanne te Ronaldinho ngaza Ronaldinho Landa Rona azonga po ebiki nazaki makambo po ezazo yatina Brazzaville Ronaldinho azo sani tozonga na biso ti ande na yeko zonga na kuti ba na film ba préparer film Marie-Jeanne Bololé là bazo préparer sikoyo ba ebisinga na meka wana Mishombita na directeur Dédé Baku Mishombita bim Rona ozaka babilo no moko meka non les kana obeta nanu ya Bangala mais c'est là avant to comme nanu ya Bangala juste question il y a curiosité na Brazzaville bando kende mingi po kendo sarene en tout cas na Brazzaville na kendaka na kenda vraiment na kepande konanga to na komi kuna pe ndezaka moi ça soso pembe surtout sur grâce à Nzambe zakati na yo surtout sur grâce à Nzambe za mafuta Nzambe bako welela yo lokola nzinzi na miel okaki goût vraiment wana ba fraîcheur nyonso en tout cas na on a koma kuna vraiment na mbali mo alinganga zolanga penza ndako to vandaka wana vie privée na lobby bongo sko na obanga sko nani pona te na katité mame te ngai siko pona par rapport ya émission lokola donc ezaki ezalaki à l'ordre ya jour T on peut pas kokota ngo te po ba msusu bazana ba vie musu bakenda ya na biso po so pe na tanga ko na tanga même lokoza yango te bon to rendre compte wana nani voilà merci beaucoup to continuer c'est bon donc c'est un peu ça na kenda wana ndi na vandaka pe batana ngai kokaki na zongaka très bien sikodo zongi yo tana zongi na kuti ba préparer pièce wana Marie-Jeanne Bololé kanga za ina rôle parce que na za été là na yé na ça na zongi ba répétition nanga na kuti pe répétition ya film ya Marie-Jeanne Bololé de président abino muto bandaki ko sala rôle na Marie-Jeanne Bololé bi zelana nu Ronaldinho mata pesa biso mama mungala ngabi président na kokana ma bangala te na sana ka normal ba rôle nga na kokana ngango te très bien yuza mungala Mishombita pepo yazaki chef na biso ya groupe Mishombita bi Rona mekale mo beta ngo pinga bina kokana nga te simba nango te très bien si côté mana uta kuna pona saki mo ba quelques années kuna na zo comme tonalité wana ya Brazzaville là na meki sikoyo bango ba munyango bie baganyi ngabi isimbi babi isimbi ke na ka bongo siko poeza a pesa ka ba coaching ndeka belva pesa so ba coaching wana siko a pesa zo pesa nga ba coaching te ke na ngo boy ke na ngo ba Mishombita tout bango so ba ko ba coach nanga ngasko na monde na ça bien te bango siko ba mona on ça la bien et comment est-ce que chaque répétition il faut siko ko baksa mo eloko na comme siko ko luka ba mo ya bangala ba nini na ba mame mili membo mama na webi mame mili membo na États-Unis mame mili azo ebisanga tela bambisi ba benga boyelo ba mama poto bazo pesanga même ba makamsu ba terme ba kongo ba biloko ay pona oloba mama na ngape et moi je ça ba grand frère ba grande sœur il faut ça la boy il faut le ba boy tant na moins qu'on a vanda pena ba koko na zuba ngona lati na mutu na zuba mama leki na moi ba jeune ba loba na bien te na lati ba na mutu allez na vandi ce tempo Fancy tempo. Aux auraient confiance pour Nayango. La confiance par rapport à la tonalité à l'époque, des tibos qui penaient donc belleté. Oh, pena bando fia pour la pena que non pièce boye tonalité faut baluka maman mo boye mongala maman moko boye ya bayombe bazalaki hein mingité hein te ba maman bazalaki à l'époque maman ni oh yo pena do bano mona que non je pouvais faire plus que yé. En tout cas, maman Lombota Zalaki, mais là, on a na bandi Marie-Jeanne Bololé, on dirait, je ne pense pas qu'Azaka a posé en 2014. Je ne sais pas ce qu'Azaki n'a qui nous bazaki na Angola pour nanda kotalaye. Très bien. Mamé yenga nano. Mamé yenga. Mais je ne sais pas Azaki sous na kinte je crois. Pour Azaki déjà en Amérique. Mamé yenga donc d'autres amis dit maman Lomboto mamé yenga. OK. Ndina koma ipenda muto na ndo tala vraiment tande ni théâtre sans ce bandi donc ndo linga skoma menga très bien ma je tuenga donc maman bangala bazaki bango wana oui hein après na ekomona pe maman Moseka. OK maman Moseka. Oh là maman Moseka, je vous salue maman. Bonne année. Non luko semaine ngo no luka yo gando lo baki wa. Voilà. Mais qu'est-ce qui fait maman
Marie-Jeanne, juste to continuer. Souvent, les comédiens, Babanozala, soit bandika carrière, naïe, moi, lumière, bando pesa, bano préféré kokine Braza, Angola, mais ebelepe na Braza, Angola, on a ebomela bango carrière. C'était dit à quoi? Bon, na oyeba te problème ya mutu na mutu, po ngai ezate ke succès mbamona ke mboka wana. Très bien. Ezaki vraiment bongo te. Succès nga na vandaki. Po ezaki moi déplacement ezaki avant mais sur le long na déplacé eza musala ndezo benganga ke na déplacé peut-être OK mboka mususu ke wapi ndenge na uti ba weso ba par-ci par là. Très bien. Voilà, mesdames et messieurs, nous sommes en train de continuer avec cette émission. Elle s'appelle Marie-Jeanne Bololé. Mais avant tout changer dans nos chapitres, Potoko Tapena en 2024, Toguti dans nos mois sima, ba film eza ebele na kanti bandeko. Bokozo attend ya ko découvrir yé a to la vino même ta pièce moko. Tokozo ngamba na maison ya trésor na Belleville télévision toko copier ke lo comment poto lo comment to cha. Mais Marie-Jeanne Bololé lelo bandeko ya top de télévision na bandeko balinga yo mingi bako comprendre vrai combo ya Marie-Jeanne Bololé et Zalaganane parce que tu es belé yebeli okana combo ya Marie-Jeanne Bololé est-ce que ozakana combo musus ou combo no peza la kaka Marie-Jeanne Bololé te combo nanga eza Bofaya Emilia ozana combo ya kitoko Emilia Bofaya mais ebunga combo wana en tout cas ebunga makasi ebunga makasi mais bato akala ti lelo papa to benga ngaka Emily Mondele po bando benga nga Emily Mondele. Théâtre eza bien pour na maman Marie-Jeanne Bololé. Théâtre ezali malam théâtre pour nanga en tout cas na bando monango eza bien sikonde na kuma monango ko mabe. Je vous jure. Et quoi mabe na ndenge nini? Et comme vraiment mabe makasi. Théâtre comme au lieu bato bata la théâtre. Tout peut ça ba conseil de pesaka. Pour te mi benga éducateur ya mas. Très bien. Mais théâtre biso to koma et koma sikoyo liemoko ya ba règlement des comptes. Ya ba règlement des comptes. Na ndenge ya mabe. Yango moni to perdre ba qualité na biso tala lelo yo ba tiktoker ba komi ko so ba trophée. O esenga ki biso to zwa. Na bamboka mususu je crois moi son kombo nani je sais pas. Donc batu mususu ba komi ko so place na biso. Pourquoi théâtre komi nango batu mususu ba baya kota la théâtre. Ah oui. Bien sûr teleka makasi bata théâtre bakoma ko fingana ota bolelo so bavandi malamu lobi bafingani bafingami lobi mabe donc eloko ko lekate semaine ko lekate foka komba mutu baninga bazabo mati mutu miniature bo bandi ko kumisa carrière na ya en tout cas moi soyo tala ndenga bandaki tam sumari japona pesa exemple ngamo pour ya yo moko po ya okomake ozwaki yanga pona ni tala moi so Marie-Jeanne Bololé place à Outaki na place lelo akomi ya bandaki boye ba jupe nanu ba image nanga pe ya kala mususu ezali ti lelo et pas président Baptiste ezali na ba pas président Christian Pete ezali ba jupe nanu ba image na ba sangisi me bota lelo on a niveau akomi loko azo sala ba tonalité azo pesa biso bazu photo na nga pende na zabo normal bazu na photo qui Marie-Jeanne batie pour tout le monde okimbo comme ça ba oganga pe ba okamba o comprendre ba on dit maté ki wana yo bon so sanga osakandoki ozomona incarnation wana nano babandi ko kumisango mais tellement qui mutema mabe kota trop et comment si comme suna bato ba pesa ba trophée ba comment pe quand la partie pris. Très bien. Là, je suis combo na opesa na complexe et quota pour moi. Te kota été so côté côté na ye kuna ba ko sepela. Oh mon a seconde comment? Très bien. Moi est-ce qu'on va valoriser Marie-Jeanne Bololé exacté. Ba luki peut-être mutu moko boye ba valoriser. O ça penine.
yango pétélé ça rappelle biso pour likamba mutu yande yango na très bien mais donc ma trop banani batu baza ba responsable ya kobeba o nyonso bino ba maman déjà maman ozana plus de 21 ans de carrière. Lelo, vous avez un regret par rapport à Moussala Nabino. Lorsque vous regardez qui sont à la base, qui sont le responsable. Cab artiste et comédien. Les Abino Moko. Oui. Ok. Cab artiste et comédien parce que artiste et comédien des bazo pesa batumsusu accès. Très bien. Hein? Yakosa la de n'importe quoi. Très bien. So ebiso tobin stop. Stop, oui. Mutu moko ta komeka. Nde nazabo mutu abino a lobela peut-être Marina Laba ma B. Tu vois? Mutu moko lobi a lobela Marina Laba ma B. Très bien. Nga sikoyo na appuyer yango ezala batami na sima ezala bien te. Donc soki nga lobi te kolobela Marina bongo te kolobela Coquette bongo te muta okata mbala moko. Muta yepa tonga tadinga lapa. Na rolinga te. Très bien. Alors mutu akoza susu na monopole wana te. Ngaza na moi moi benga ngalo Marie-Jeanne Bololé na linga ko mingi po bayaka bongo. Na linga ko mingi Marie-Jeanne oza no bien na mona koza na première batuté ngabi oh ya solo Marie-Jeanne moniko to sala boya mwinde baninga nyonso na ba osala. Zana okaka to sololi bando za no ba 50 no ba 100 na otenga binino ote yo lokolo oza mas sur place. Yo pesa akaba matière ozuka matière opesinga ngana tindelo sepo linga tindelo avant yo pesinga matière comme ça yo to bando saka bongo tindelinga ngabi matière onde sko nini nakini bongo matière onini o to monika ndeba makambo zo bima likamobo bima ki yo so yebisinga déjà ngasko na tindelo quelque chose na yo ko aider même na kofuta ndako tu konsonga bi ngapi na zanata olanda ba makamba batute na réseaux sociaux no bando yebso ndeni na kokana ngate très bien pona nga na tante makamso na sutuka ngo na télévision ebimi en tout cas ngai vraiment ba biloko wana na kokate vraiment bolimbisi oza ngo ayelanga 3 fois. Mais c'est comme ça de qu'on a vu une belle bazana ba nango les bateaux bazana ba po biso to vivre na passer bateau ba lingi sous ko mi pakola sous pauvreté na nzoto ba saini amoni ba 50 na ba 100 et successif amoni ngo de belle ba baté les karma existe très bien mais aujourd'hui pour maman Marie-Jeanne Bololé et cause à la regret il y a cause à la comédienne lelo makasi sune ba na ngana continue d'étude nanga po ngai nanga vraiment na comme journaliste donc c'est que ana suba yo ko beta moi plan moi na beta plate na banda penza na littéraire mais oncle na gonfra nanga ayeko kotanga na biochimie nde yango moni lo na tangela sikoyo na regretta vraiment makasi ya cause l'artiste et comédien mais pour nani bino bona succès bona kombo bolia bien bo vivre succès bien. Oui succès problème exacté mais succès ngo donc ekomi na nini comment on dirige succès et comme il a ridicule sous la carte ouais c'est ridicule dans carte succès ridicule comme na carte bêtises et belé accusation ma bé na makambo yebité manque de respect donc yango wana manque de respect mutu musazo fingo botali mutu na bomayi benasani oyebi kande yaka oh maman malembe mati tala bino bosaka na kanda obinga ndaloba na ndaloba na enju na ndaloba na oboma mutu te kwa mwana na Nzambe yango wana mwana na Nzambe l'état pe azali yango wana ndete bangaka menga ko boma mutu naza vraiment na facilité. Un enfant de Dieu ne peut pas voir. Mon ité na lo bana sens nini. Si na longo no enfant de Dieu, pour na penza mo Nzambe. Mais si na longo lango, na facilité ya oboma mutu. Na maboko. Kombo nga Marie-Jeanne Bololé. Donc on a exercé ba fonction nga. Si on a bien exercé ba fonction nga ya kombo nga et puis ya nga moko de ma nature. Na ko boma mutu penza boye.
tozana yo bitumba bona bambi eloko po kufi je m'en fous na tika bamba na ba cicatrice ya minene na lingwa la so tuni ba suna zokisa bango na donc na chose qui que tant ya bakulu na onde peut-être bakanga mais faut ponga ko zokisa mutu na banga ka leta na nzambe donc na zana facilité o zokisa mutu na facilité bambonje tali boka na mutu kufa na kenanga prison pour le peut moi na ba bon nzambe kaka mais po so moni singa bo so na bina ta leta na banga na ngati na kenanga ta prison na vanda mais nzambe kande na bangaka. Mais aujourd'hui, en tout cas, Tozoya en 2024, Makamo Mingi vraiment ndeti Tolobelango kuna. Mais maman Marie-Jeanne Bololé, apparemment les boulots très profond. Qu'est-ce que vous envisagez faire? Binope Bozali, bah maman, vous avez aussi un mot. Nini Bozoko Kanisa Kosala surtout. Vous êtes de maman, Bozaba éducateur Yamas. Derrière vous, il y a toute la popularité, il y a la popularité Zali. Il y a les gens où des fois, bah maman Missoussou, na commissioté. Mais biso toza na ba téléphone, toza la peine lorsque les gens ba monaka Marie-Jeanne Bololé, en tout cas, c'est difficile au mon amutu à zapper Marie-Jeanne Bololé. Il faut aluka moyen à copier soit donc le comment ah ce que toi na CNT, ah ce que toi na plateau. Bateau balinga kayo na bateau batala kayo par rapport à les boulots et à profond que vous regrettez maintenant. Vous comptez faire quoi en tant que bah maman ya théâtre aussi? Pour plus de 22 ans, c'est pas facile. Mais bao bazape plus âgé nanga na âge na carrière bazali na bango même autre temps ba génération moko même au baza ba mikolo bien baza baleki ba musu baleki nga pe na carrière. Très bien. Mais ça c'est très difficile hein. C'est très difficile oui. Pour nous lobela ba makambango ya théâtre ça passe pour suna bina biso nga kututé mais tozana ba ini. Oh bako kipe osa ke likambango sila momo na msusu ene wana bazo sambu saye maman mutaza pena bana tout consort tellement pe musala ngo to sala ka ya théâtre na moi telo ko lobate trop de retenue. Trop de retenue. Voilà. Voilà, mesdames et messieurs, nakanisi Tozolanda Bongo, en image Marie-Jeanne Bololé, Awa Toyambi, Moté Kimbilate, Moté Kimakalate, Toyambi, un artiste bourreux de talent, cette maman, Oazali na ebele, ya opesa, apesika ndambu, nanda apesi nyon sote, Tozui siko extrait à film Oyo, et puis on se retrouve tout justement après, Tobetali Solo, il y a 2024, et Lekeleki, Marie-Jeanne Bololé, Ndengenim. Suivons. ngasa ke ikosola mo ezaki awa benda pika ngana loba mamu mana makambo ngite likambo tena ye makambo mususu yango moni mwana wana yanga jo présenter na ko ndeti siko mwana bongo bada kisate yo mwana ata mal poli mwana bongo o griffele nganga ya na ye mama ata na ole kana nzela ko présenter nganga teki na ya grâce beta to ka mwana yo mo botite meme Maman, tu vois, puis là, maman, na obendo matoi na beau. À chaque fois, on a une grâce, na on a eu que c'est sonné. Na on a bengane na ndako na nga na yebisa moto. Omoni ngasa wana zene assurance moko ya suka. Tika ye akendaka kunepa ina belete. Awa pa alinga banda na moto abato. Balokatele bana baso yo bazaka na ndako ya kokaka bango te. Kasalinga tele mobe awa yembe mama. Mama balokatele etalinga te. Aya kampe kuna te na lobate. Yo na lobate. Point bar, c'est fini. Yo mino na lobate. Eh mama, so za problème obenginga. So likambo ezali bien na téléphone oza numéro na nga. Na yaka pe na ye na tali bino ko na yaka na ngara. Eza problème mais na yaka quand même. Mais grâce ni ba pa na ye. Ata mo pa na ngati. Bakoyoka na bo. Bato oyo bakoyoka. Na ndobo ya lelo toyebi. Ma belle. Na lobiki na ndobo ya lelo toyebi. Siko lelo na ina changer yango pourquoi? Na ina changer. Oza habiter okoko changer pe. Na boyi. Kobo ya pe ko tika na kobo ezaka te po boye etika na bon foza ka Yesu. Non non. Na ko zo décision na décision na etika li bon. Oui, ça décision. Ba benga décision pourquoi? Parce que aussi décision il a chose à faire. C'est ça non? Oh. Motalobi que
Voilà, mesdames et messieurs, nous sommes de retour sur ce plateau. Boutulanda, Marie-Jeanne Bololé, sur scène. Nakanisi Ezali Moko Eba film Ezali produit par Madame Belvi Kandi, na Belvi Télévision, Madame Marie-Jeanne Bololé. Ak moko yaba actrice a intervenu qui na kati ya projet wana. Même maman Marie-Jeanne tozongi na no awa avant to kota na 2024 mais là na moni yo oza en 2025. Ouais il y a non alobi avant to kota na 2024 pour tozonga bena 2024 ndeni donc lekeli la kilo. Avant to comment mais sur cette scène autour Landa oza les sous na maquillage té ya kibo maman mais au moins au garder ka tonalité et ça li boni. Il y a maquillage, il y a une vieille maman, mais il y a qu'à garder tonalité. Et puis ça vient d'où cette idée? Yo moko, olala ki olamuki olobi non. En tout cas, n'a qu'à garder les sous aspect wanate, fona lukana créer personnage monsous. Te zanga te so pour ngande na tchaka nanga ka banwa nanga po ya ngonde bimisa ngai. OK. Mais Madame Belvi Kandi. Ah OK. Yende mokonzi kolo mutalobaki nono ngai kotelanga babiloko wana te atala vraiment ma biso habita mama bina sa azinga mama biso na 76 ans année o OK abime omoni te mama zabi yo moni azana batampo te mais yo wana za mama yo katona tini kende nango siko nde mama zalaka kozalaka mama ezateka il faut taba tampo sala bono pour mon équipe pour l'engayer comme qui trop de gochacha bilo kwana oui ata makaluti ata ba mascara te lonso kuta na okaota hermosozo kanga wana et kubisa bilo poso mwana moyo wana nyoso bilo kongo ivanda donc tout consorbité soko ota bilo kwana côté msu c'est bon et pas nanga boye normal na quelques personnes pe ba sans manger côté no ba bilo kwana pété et moi mais na bagag ndi na zangi sa otanga te fona tapo ya wana tout c'est ça wana identité très bien mais en tout cas Madame Belvi Kandi mokonzi kolo abaye nanga jouaka boy o jouata mama ya mama top ata mama ya papa Serge oko jouer sans sans complexe ou jouer normal tonalité na wana na ndengo sonjaka nzoto donc ni corpulence ne babe ngoni corporel na ndongo salango le geste corporel ndengo kinda nango en tout cas expression corporelle faciale expression corporelle na on a faciale en tout cas ce muto otala a peso âge aux anangote ako matisa le sous âge donc et kinda nango pe normal mais au moins au se sent à l'aise na poni entre Marie-Jeanne assez maquillée. En tout cas, na banda qui se sentit vraiment à l'aise na Marie-Jeanne ba maquillage. Mais tant que pe na comme ça bon na mesani. Pour na mona so na te maquillage na mona nze buzo be kota trop. Moi trop. Et kota moi trop. Donc voilà. Mais na moni batu ba mesani na ngope nde moni na takate. Mais ce qui est que ba place mususu pe na taka nanga ba noir. Ezape na bana ba koma ko. Ye peso amoninga kenana bakoko ya mikolo ayosanga te boyindi sa Marie-Jeanne mwa muke. Mwa muke ko te. Ye moko ya botsa mwa muke po azala ko la mwanda donc. Ezape na bana bazo ko copier yo maman Marie-Jeanne bana pe balinga kayo o yebisi bango nini est-ce que bazo copier ya malamu et pas maman Marie-Jeanne bolo. Oui, ya malamu. Omoni mabe ko kangela baninga nzela. Pour moni lelo yo tamsu Marie-Jeanne ko koma na peut-être na akomo vanda na Cameroun. La msu Marie-Jeanne akomo vanda na Djibouti. Djibouti. Ya kande ba mamenga bakendati. Biso to so ba relève na bango. Très bien. Batu bakoma o balinga mamenga lelo bakoma otala maman Marie-Jeanne Bololé. Bololé. Vous comprenez? Qui maman Mosika kuna pas. Moi qui maman Mosika. Vous comprenez? Donc lelo pe ngata msuna koza na ngape na kinte msuna zala ngana Équateur na kumosa msu ko vanda na Kisangani. Très bien. Moto mususu peso kaye a jouer rôle wana eza bien on peut ça battre 5 bat ba mona ki trop ezate. Ta lelo ndeza msusu na semaine moko ba bengio pendant 7 jours. Moi na msusu ba bengio 7 personnes te ba bengio 14 personnes. C'est quoi ça ndingini? Ah oui. Oui, que non, lundi, le journal, lobby lundi, il y a 3 personnes pour le tournage. N'a pas moutou, t'es qu'à se mettre un bon, on a un bon, parce qu'il faut nous attendre. Il faut nous attendre pour la réalité. La réalité à théâtre comme somme.
Et ça, moussousou, fina biso mo loba kutana ki suna ba réalité moussousou. Place to zaki to zila ya bino na kesa ka 5 tableaux. Mais kotanga ke bato comme il y a 12 heures. Tasco niveau ya za azasko principal la film fato tourner lobby. Ce qu'on a moment wana to beti ba tableau moussousou comme limité parce que ya za quitté. Donc il faut ya pour to continuer ce tournage normal. Très bien. Na moment wana pe to za na ndako bato. Il faut qu'on libère Ndako Abato. Oh my God. Oh, c'est souffrant. Donc, ils ont passé dans la réalité. Il faut tous à la moi 4, 5, 6 maman pe. Oh, bah, ça, moussa n'endenga bien. Bako épaulé pe ngai, bako épaulé pe. Maman Mosteka, bako épaulé pe. Nani, Pati Melanga. Pati. Tu vois? Donc, voilà. Lorsque vous regardez la scène théâtrale, il y a Congo, les artistes. Après Bino, pensez-vous que relève mon Yamala Mouezali, ou Bino Bozo Kosala pour lobby, ou Bino Bozo qui relève, pe Bino pe Batumisu Sobazwa, relève, il y a place au Bino Botique là. Est-ce que relève Ezali assuré après Bino? Le quoi peut toi banzambe tito ibandeni nzambe ne muto parce qui relève malamu kozala ou ya mabe pour ngana minto no e batte ko distinguer ce qui bato ba ya simana pe David et Copperfield nzela obino bozo sala nde lobby nde et permettre que bana ya malamu nzela malamu do sala mat. Oui mais moi na mona za ndenge na ye. Voilà. J'aime votre intelligence maman. Voilà. Beaucoup. Mesdames et messieurs, question on est sur côté vraiment la troisième partie à l'émission, peut-être ça sera la dernière partie. Maman Marie-Jeanne Bololé à cœur ouvert, les difficultés, les problèmes, accusation à ma bébé, humiliation il y a 2024. Ma kamwe belé kaka ba humiliation té à ce cas qui peine à 2024. C'est quoi tourner mon tourna. Maman Marie-Jeanne Bololé, année 2024 et les kina nous dengeni. Pour nanga ou bien pour na bilan théâtre. Na moni na to banda na bilan il y a théâtre après to ya de panayo. Mabe. Théâtre P et l'équipe Mabe. Ba théâtre ya kitoko makasi ezo salama. Mais bilan ekoleka mabe pona batole ba sepela na ba makambo nyonso tozo sala bato baza ba sepela muke ba décourager ba leli donc on comprendre. Très bien. Bila nalanda ki la luma le balba lo moko vraiment bila na kolo bakande ya lobaki ya pour bila zala ngaka benjio na benjio makamba malamu zo sama to tombola ngote ba théâtre kitoko ba histoire bien ezoleka ba histoire kitoko mais théâtre comme il moko donc moi était donc bila pour nanga eza bien te to se poumoner pour to se payer sa bateau to se payer sa public mais tant yo zo se poumoner côté moko boba luka kaka ba chuba kaka ba banani bato ba luka ko chuba est-ce que quand na question na tuna qui sont les responsables à ce qu'on a normalement dit na changer en forme ozo mona te que non bambuma o ezoli ya madesu ezaka kati ya madesu o bino bozali omoni balobaka tokene masoloni si ya Bible nde babaka ce qui démon ou ndoki po ya kolia yo il faut famille et fongo la porte très bien donc zoki bato wana ya mabe o bazaka pembe na artiste et comédien pour baya kokota faut biso to fongo la porte ceux qui fongo li porte nde bakoti je crois que ça bato belé ba benga na cette émission na lingate pour ne savoir on a mon eloko lo baté très bien non lo banini pour atteindre le bi malamu bakoluka na ebite soki point nini phrase moko kaka soki ndenge nini yango po baya kaka bebisaka mutema donc baluka na ebite so basala pe ndenge nini oloba malamu ovanda boyenga na vandi boye nana ba cadeau hein cadeau na zuna saki mission moko bo mais ti lelo bato ba osepela ngo hein jazz kavulo bambote na ye ba cadeau ye ce 4 cadeaux mobimba vous comprenez très bien oui et ye na part ya jazz
momona ke bakofinga ezangaka te na moma oyo nasalaki eloko wana mais ti lelo bakado ezolanda nga malgré ma finga malgré bato bafinga bakado ezolanda nga ntuka te ti lelo nazalaka émission so nazongisi namona ntuko ozala mwa mayele boye ah bon le bato bafinga nga mabe bino bo babino kolanda bato wana te baza baennemi solo ba insulte wana et tungisaka bino pe et dérangeaka bino pe et démoralisaka bino pe et tinda bino pe mo posa ko sala na mosalo bena esili donc posa pena na bano sala pena théâtre ba bengo pe tournage bo kanisi ba injure en lobité no kenanga isus do mosalo te téléphone sala po théâtre musana nga sikoyo omoni neti nga moko pona minute na baina lobela batute la 2025 olobela so moto te na olobela moto te na olobela nga moko ko lobela moto te ke na sa émission na nga bando tanga ka komba bato na pesa exemple bato ya nga moko OK donc omoni neti ngande na zabo tellement na mona so muta finga foka to bunda ta bitumba ndelo ke dérange nga ce qu'on makasi mais depuis kala ozaka na mama kofi makoma bitumba nga lelo te banda kokola na nga ba lingwa bayebi na kola penza bongo. Très bien. Siko na mona sumta ofinga nga ponga na banda kokola na ndako ko finga mutute. Po to kola na éducation mo to binde ba baza na facilité ofinga mutu pe bêtise na télévision boye na okoka te. Très bien. Siko na mona mutu so afinga nga ba et pas biso ba yebike ye bobeta so finga mo so na olia na nga pete. OK. Même nga ponga boka papa mama leki ba oncle. Na ndolinga so ba betinga na vai nanga mais suka muta finga donc na kosata 3 mois na lubsa mutu te. Siko nde batu nyonso ba finga nga na vi nanga na bana limbisa nanga mais na koki na vi nanga nde sikoyo donc na lobaka plus jamais. Siko ta na tala bongo te me pesa nga pasi na bundi te na bundi na mutu te. Très bien. Naza pe que ndako mona pe mutu na nzabo na bundi si mutu te po musalo to sala to kopesa batu siko nini nde siko na nyongaka na motema na sala nini na koma ndoki est-ce que bandoki on ba poma batu ya solo suna zaki ndoki talande na boma batu merde nzambe lelo toza dimanche suna zaki ndoki nde na sili sabatu po kanda na yoka kai mo ekota na likundu mais ozala atalika boye mine o mine ngena kwe mine o mine mvuluki mwana pangi mavilikita nangale ya wa Dawidi mwana panita na wa Dawidi. Mais ngano beta plan na so yo beta ka drum beta ça dit boka ka utabuna mona monam mon âme loue l'éternel ya papa Patrice utabosko bato belé ngana za anaza mona monam so kingi ngana ke monam te na kota ke papa Égide Botuli Kelia donc naza ba église na kota na côté papa pasteur Samuel Bandubula ngana za bongo poto naza ba pasteur msutanga ba pasteur Flamme ba pasteur Mebo Kekete ba pasteur John Mbimba siko so na mo dimanche na kende nanu na se pesa papa John Mbimba po to ba collègue to tanga na ba kuma ba pasteur mais naza mona monam siko talandi naza entouré na ba pasteur oloba mabe na télévision ba oloba mais to mona ke na monam ye alobaka aza mona mama Esther sikoyo maloba salite na munoko na ye ko sala nini oloba pe nini moteme suka kande matiti awe ye papa mati na sa nini nzambe omwe msuna beti kama bolongo na se na bakanzambe na funda ka bango nzambe boma bango nzambe sala misana bango pamba mate se misana bango pamba milelo lobi ebeba na beta kama bolongo pona etika na mukena longo bilamba na bandaka kubeta surtout ce qui cause est juste oyebi le côté bazo akizone lo moboy
tokumisaka nzambe obi nzamba bolingo omoninga na capable na kati bilamba bona nzi ko betela mutu bo même devant caméra ta 10 botelemi wana voilà c'est tout que ça nzota sika. Quel est le pire moment à Marie-Jeanne Bololé en 2024? Le pire moment pena oyo monaki pena ya mabe pena ya ngoyo en tout cas na goti quand même à ta théâtre. Le pire moment à Marie-Jeanne Bololé. Non, le bâti n'a pas ça va tomber sous pouvoir. Oh. Vous t'allez mis sur l'anglais, hein? Ouais. Non, le bâti. Non, la moussa. Papa, après sa question, moussous. 2024, est-ce facilité pour nous? Est-ce facilité pour nous, surtout en dehors de moment de salité à théâtre. Mais depuis bandi ozo le théâtre ma bé mais ils ont un théâtre. Donc sur le lope na zumu sana mo ba l'état na tiki. Ah, aux prête pour notre théâtre. Naza prête mais na tika tam na 2 places au Nandokende. 2 places au Nandokende. Soki na bandi musala. Tam so tika na 2 places au Nandokende. Pour le loyer bango pour ton information, pour votre information, bah que artiste et comédien belé bah continue musala l'état. Ouais, bah on ba 3 millions, bah 2 millions 500, bah 1 million 500. Sinon on attend ngo. Bana ba matricule, bana matricule. Et pourtant na ebité nga kuna ba yana nga ba continue na ebité pon na zo matricule te pon na kinda obita rapport te. Pour le lotaka to comment on veut payer yo na ndé nga nga. Très bien. Ba mbo no pas midi chez yo. Na ba yana nga José Liongo. Dans le procureur José Liongo. Hein, wana yananga. Vous comprenez? Très bien. Nana bakundi, mais to comment biso Teti à danger. Mais si on a qu'un des lobes, on a un lobby qui matricule pour pouvoir payer un bateau bazar qui bokondi. Donc il n'est pas épais aux ongles pas. Pouvoir peut-être au moins il y a les mots que tu as masqué pe boy. Si il y a un opé, à zapper moi moutou. Bando beta tato le côté na to liakate. Zabongo, o vimbi sakaka. Si na kepe le ponga za na audience te. Nga si na ke na 4e miri na ke na comment motif petite sœur José. Ba tutu batika langa na kotaka. Pour va na manda ba tete kuna su kombe. To kota na facilité pour ya na ngaza mokonzi wana. Je comprends. Très bien. Donc Zabongo. Bana mpoma base koyo busili la bana bungandanga. Donc te soki na zui musala na kosala ba tournage nyonso te. Ba tournage musupe combien humiliation. Tournage, ah surtout ça. En tout cas, je suis très heureux pour vous pas maman Marie-Jeanne Bololé. Tournage muso keibo keinde koyoka ba bilo mwezanga tina ba humiliation. Mouvando tali oh menga na tournage tina koyoka ba bilo oni na awa. Et surtout loko ezo boma bino ndi masolo na ba tournage. Masolo na ba tournage. Tala heureusement biso o tozaka na kobenga so bi mwa malamu na azina nga mwa malamu to baka na mwa malamu mais oza mama malamu. Oh Jésus. Heureusement ba biso o toza ba sœur ba mama malamu ba yaya malamu bana malamu. Po ba biso oyo ndenge mukili ta mususu mwa nde basi bazo ba enregistrer ba tinde. Mais là, je suis vinanga. Ata bando ki batamite mabe otala ngo baza parci par là boyebi. Vinanga mingi na conseiller ka bato. OK. Vinanga mingi na conseiller bato. Mais na lingande muta ata musapi na ye na lisu nanga te bote musapi pa ngate. Comprendre hein? Très bien. Pour n'engager tout tukinga na nganga pe fona tuka auto tuka nande. Pour na nganga pe Sainte Marie. Mais boza katazale ceux qui vont vivre na hypocrisie vous les comédiens. Ceux qui vont vivre na c'est hypocrisie ndé ezalaga bien. Toi on ezande te wana pesa mabete. Et pas na bien. Au moins lelo ba comment le baba tumususu mutu wana aza hypocrite. Nzoka za hypocrite. Batu mususu oyo bango ba sala sukini ni bango nde ba hypocrite. Au moins ni émission tozo sala na episode tadi batu belé bakota lango. Ceux qui mutazu analyse mabe c'est que aza ndoki. Mal intentionné. Mal intentionné. C'est anabologie. C'est que le col aza na matière ta luki matière pour est-ce que
Pour moi, tout ça, j'analyse. Mais t'as là ce qu'on commentaire. Pour moi, qu'il y a un commentaire. Oui, on a un commentaire. Ngai na kosote, ngai nde. Bato ba koma wana ke yo na commentaire ke mbango osani ngai. Ko na bisala baka ngai pume. Ngai na za pume. Donc la première personne qui est dans commentaire zanga. Vous comprenez? Batamokilo quoi va comprendre déjà. Maman Marie-Jeanne comme une place mon pena au comme qu'on se perdre au bon sanangai aux olinga teto kota. Donc je comprends ça refus poli au bino bata français bolobaka. Mais au moins aujourd'hui bon tolongwa na secteur wana maman Marie-Jeanne Bololé beaucoup te mena pesa nanu batu musupe moi conseil muke tangu batu bayaka tournage za mutaye tournage oza na bakanda na yo oza na bisengo na oza na banini bombango na ndako na yo sheyo to ya to sala nde théâtre boni to soli boni noko boni leki boni kulutu boni tata mwasi boni boy to yende ko sala théâtre to tika ba masolo mo bozanga tina oyo décourager mutu musuka po obeti li solo obeti li solo mo pona yo ozobeta pona odo azate yo kanti ba obaza awa ba sepela or ba sepela pete ba sepela te to ya to sa théâtre surtout nga so bomoni nga na tournage en tout cas so moni obeta li solo na kena mpanzi kolobate ko osala bongo pona oui na osala bongo pona oui na boyi na ngai koyoka masona bino nakena nga mupanzi lokolo benga na tournage na yena nga na tourner opesinga mo eloka muke po eloka malonga bapesa biso te ya muke wana lokolo to amayele kana to futa banda ku surtout ba biso to zana mibalo ba futa so banda ku te vous comprendre moi muke wana pa na ngesala nga bien yango nazo vivre nango très bien yangwana mka bible lo bati chaque chose civil sa peine yangwana ba façon ça passer et puis par bani contente-toi de ce que tu es non oh yo zanango très bien ba façon go pasteur ba mais Marie-Jeanne ba humiliation wana na ba tournage est-ce que vous ne voyez pas que c'est vous-même nde bozo ko encourager pe bozo linga ko ke ezala parce que soki bokomi ko telemelango ndenge yo ozo telemelango akutu na obanga lobby batala émission o po ba bengo lususu te na ba tournage Marie-Jeanne Bololé omoni via mutu eza po bino na théâtre so lobby vérité eza ekomi oyebi na oyebate cameraman ozali boso na nga est-ce que ozo elungi na nga bien vandi sango bien pona pe na suki mo ya bien suki ngo eza gu ya gu siko na lobby boye vérité et comment lisasi pourquoi surtout ça nga na ye na nga tournage na ye bakomba batu te tout ça là nde théâtre na sa théâtre na nga po tango benga eza ko sepenga na ya na kota na film na yo o considérer nga na la première des choses merci beaucoup mais na ye wana pona zo humiliation te na ye wana po yo beta masolo na yo nga na banda ko participer na ngote to sala nde musala baya mato sala nde musala totika distraction totika ba distraction na ba kombo abatu ezo aboutir na rien très bien un bon conseil l'an 2025 bino bata ba jeto bino bata boy bo mekana no ko changer ko bo changer tout ça musala surtout théâtre ezala place tozo éduqué peuple oyo eza pourri ba famille belé makambo belé za na kati toza na ba histoire ebelé o eza non exploité ebelé elangeza monene basali baza muke très bien ba biso ba oyo ba nini ezali meto apena mo ba sien nango meloko a soutien pe ezate ba bilo nanga nango tam se bima wapi po ekobima na ba après peut-être peu mso comme betela baninga mso lisolo muninga zwango ake ko sala atango na film na ye donc tout se comprendre na minute oyo noko tadi ba ozelanga na kende na New Family Fest na okende kutu réunion ya famille mais na ye awa pona nini musana biso tellement ezalaka il faut na respecter noko tadi abenginga olukinga batembelo zunga tango zunga lelo depuis année passée une année na sala tamo émission oyo po
bafani na nga pe bayoka mwa bave na bango yo pe osala o bien po oza pe na mwa libota mwa famille libota ezali donc voilà voilà nga pe mwa mabanga na nga pe mwa famille na nga pe ezali na 5 petites minutes parce que photo libérée yo mais cette question limbisanga bataksa Marie-Jeanne Bololé famille libota wana moins yo oyebi yango mais je constate depuis un certain moment bazo Marie-Jeanne na famille libota bazo bengeli sosoté Marie-Jeanne. Il y a un souci. Eh mamé, sous ces atteintes. Mikolo Nazaki, omoni no ko t'a dit merci beaucoup. Batu musu batu nenga Marie-Jeanne to mono mikolo te na belle vie. Bon moi so va pité to tambola te ou ben nini la kamwe. Nga mikolo vraiment na bandaki ko na vandaki te. Pour deux fois succès photo partage ngo pe na ba fan na biso pe baza pe libanda côté musu. C'est très important. Libanda ngozaka poto te poto mona biso pe ernos. Mais ba fan musu ba mona biso il faut batama ou ba sala boy. Yango moni mikolo nazaki na kena mo Angola muke na zongi bona kena no weso. Que totalisa qui beaucoup plus na ngambo ya Brazzaville. L'absence nous a justifié na bandenge wana. Eza na ndenge wana po batu mingi batuni tuninga ngo en tout cas nazali. C'est bon moninga te na 3 4 5 films donc c'est qui nazali quitté. Ba film musuku tu nazalaki. Mais le col la kuna déjà billet c'était comme qui il faut na kendeka. Il faut kendeka spectacle. Je n'avais pas le choix, il faut na kika. Ya moni na kendaki vraiment na mboka papa Ochombe. Kuna nde na kendaki vraiment to kendaki weso za mboka moko za un peu enclavé mais baka moi qui oh mais dis-moi beaucoup de bateau musicien moi ya ça 3 personnes chef Dinga Oba Armel mo kondina posta mambili donc na biso weso e baka moi qui ba surtout ka biso déjà to sisi musala mais to zonga les sous très bien mais pour balinga biso pe na mboka papa Ochombe voilà moi Marie-Jeanne Bololé le conflit oyo eza na kati ya théâtre aujourd'hui en tout cas je sais que ozo kene déjà photo tikayo attendez à moki ba question ze beto bomba on o tadi le conflit oyo eza na théâtre ça vous arrange vous le maman à théâtre? Non non. Et puis pour moi vraiment ça m'arrange pas, ça ne m'arrange pas. Non non non. Eza ka bien te. Bana nzambe bonga boseka. Omoni nazana le kamona olingate. Omoni soyi lelo ngano tokoza toza bien boy, to seka bien. À travers nga poko yebana baninga mususu. Même atame balatami ça. Neti de kona biso oni alingaka kende Kenya Marie-Jeanne bino boza batukuna. Na kutanisa kaye na frère Richard. Hein? Na kutanisi na frère Richard. Frère Richard Bondo. Habite makamba biye ya ka papa ba sololi akei kuna kutana ministre Dieng à travers nga. Très bien. Mais ce temps sungana yo to zala neti mai yesanga nani to za bien te. Yeba ngo ke frère Richard Bondo na Kenya oyambo bien te. Ministre Dieng oyambo bien te. Parce que ba bato yo nga na yeba na bango. Ba collaborer na nga. Très bien. Vous comprenez? Ndé loko eleka peut-être na monde théâtral. Na monde théâtral. Mutum so ko za ba fan ebele moko milieu mo ba yembi ote. Mais tant que tu vas faire un débat, ah oui. Donc, tu peux ça attends. En tout cas, le loza trop nini. Merci beaucoup. Voilà, mon Marie-Jeanne. Pourquoi tu écoutes un fan nanga, tu m'as $10 aux angles. Mais ngalé, je écouté un fan, on a dans l'autre. Mais au moins ça vous aide aussi. Il y a ça bien. Ça nous aide ya ko ça. Omoni ya to lobaka to ko sala nini na moment o musalo nzamba pesa bisoka yango. Mais so remarquer ça ba super vanda na ye. Tam ça la théâtre te meza ba place musu ba bengi azaka na komba azaka na ta akepe azumu ya musuni akepe azu ya musuni penza donc mais bino bozela ya humiliation tozo leka mais yo biso tozo ka ya ba humiliation non mais ça m'a beaucoup choqué hein et le colonie vous comprendre ah ça la ne baba nzonzi ngango biso tozo kenda ka tena bambo moi mike humiliation belé avant dina epé mais ah ça pe makambu na ye nature le les autres dévoilés sur bas secret nango biso peto lukaka tozo mayele o nature les autres ça très bien aux appels n'a pas préférence ba cheno que passer nazo kango moi trop kuna Marie-Jeanne akendakate awakendete kuna Marie-Jeanne ataba bengi donc awakendete chacun a son coin a son camp nae
pendant que awa yozolo baki nous sommes appelés et au travail ini. De votre part aussi, jusque là, na tout n'était fort ni maman Marie-Jeanne tia sala pour nous comme oh ya yebina 21 ans, plus de 21 ans afandi na bande kona ye oyo ya théâtre na ebele ya hypocrisie azo section mais na kati kuna azana besoin kutu ozala lisusote. Préférence P ezalite. Ami so kuna como préférer ka chaîne nga Marie-Jeanne Bololé. Na minute como préférer ka chaîne Marie-Jeanne Bololé. Si muta benga na keina tourner nazuma loko na ngande na baka pisa boro o dabore o pisite moja na égalité batu batika kaka kokosa makambo place makambo zate. Oui, oui, surtout ça. Batu bakomi ko fonder makambo pour azala le bienvenu balinga ye ko na biso donc po yo balinga yo ozala bayamba yo ozwa pe ba camarade mususu oyo lingi kozwa sika okomi batu bakomi kokosa makambo bafingi yo te o balobi na ngabo batongi yo te o batongi nga boy. Oh my god, âge pesa avancé et c'est rappelé na lokuta te parce que on na biso omoni balokuta mususu na ebité. Est-ce que pourquoi kolia na mitu ya batu? Pourquoi kodondwa na kombo ya batu ya baninga? Voilà, mesdames et messieurs, nakanisi bolimbisi. Je présente d'abord Babolimbisi Ebele. Comprenez que nous sommes dans la République démocratique du Congo. Tobanaki émission na 4 Koureki. Au rythme du pays. Voilà, Koureki. Moi to tika émission na 4 égalité. Donc Obimi justement à Walibanda pour nous continuer l'émission. Na maman Marie-Jeanne Bololé, to PC vraiment moi temps quelques minutes naie. Oyo azana ba dédicace, azana makamuna ye ya suka oyo il faut aloba. Maman obana ki koloba ete ba kombo abatunde faut kotika. Ba kombo bena abatunde. Na loba ki faut kotika ba kombo abatu. Surtout bato bazoko saka ke likambo ezate moningo inventé. C'est pas bien. Diviser pour mieux régner. Diviser pour mieux régner, c'est pas bien. Les loyo tozana posa ba moni pose à vrai star faut autourner na chaîne autourner na chaîne autourner na chaîne autourner na chaîne. Très bien. Et ça cause à place mon côté. Ah oui, ah oui, ah oui. Ba benga ndé ba so benga star oza starter. Star ça faut tourner partout aux kota. Très bien. Tu vois mais le commis batuka kate asala boye po asala soki ndenge nini ba réunion moko ya mabe ba union moko ya mabe mais na suka ka ba kobenga bino eza lokola mbwa basimele fimbu me ba pese biloko po alia eza bien te. OK donc eza batu musu ba luka ko na tuka mutema Marie-Jeanne na loba ke côté wana ba kobenga ete po mutu wana mona ka Marie-Jeanne ba pekisi allez ko influencer ba ninga na mabe donc batu ba komi ko influencer ba ninga na mabe exciter les gens à la haine. Oui, à la haine. Très bien. Tala mutu mbavanda bi obenga Marie-Jeanne akoyate ba pekisa ke nani mama na ngana ni tata na nga apekisa nga po na kende ta musuko ko tourner ba côté mususu. Mutu azate. C'est regrettable. Mais mutu moka vandi tango vandi wana na kisongi songi na mutu abizira na benga na Marie-Jeanne. Alors Marie-Jeanne o tourner par nga tel jour. Ah OK, c'est bon ya. Non, je le pesa nga adresse mutango pe songi songa vandi wana. Sony et Tomo. Voilà, maman Marie-Jeanne. On divisé batou. Pour yo, aux oiseaux pour rien. Sony les théâtres. Voilà. Sony makasi. Voilà. Mais maman Marie-Jeanne en tout cas, tozo linga pena to kabwana pour moi 2-3 minutes tozo ki awa. Mais va mon copé et yaki awa ya poto kana 2024 maman Marie-Jeanne poto mais ti lelo na moni ata na Schengen pour l'ambassade Bocha Makolote. Qu'est-ce qui s'est passé exactement? Batini en 2025 où Ezaki Kamatalana n'a pas créé buzz. Au bino le comédien Olié Bopé sa kabiso scène beaucoup plus beaucoup plus abiso ba émission n'a pas Matalana n'a pas buzz na place. Merci beaucoup. Omoni ngai na pesa kutu naza mutu ya matalana makambo susu me makambo ba voyage basala ngo matalana te. Très bien. Ah oui. Nga même temps makambo zaka ya ba voyage wana bayebi mutu a publier kabiso tokangi photo na yeme son excellence Soulé Kauka. Donc nakatote une fois je suis allé dans son bureau mais c'est un monsieur hein. C'est un monsieur. Azan humanisme. Azan mutumo bien. Mais ba luka ba ko kote ba bilo mo bo. Wana congolais.
congolais. Sokozui olingité moninga mususu. Olingité moninga za pourquoi? Ça c'est congolais. Amoni Marie-Jeanne wana longola ni nano. Tout mon est clair. Tout mon est clair. Ba longolinga po yozwa nini. Bolingi bo komisa pe ye le boss sur le ka bolingi bo komisa ye pe na babiloko na bino ya ba privé. Bo komisa privé et simbate. Sony. Qui a dit? Vous comprenez? Nga kutu bakambo ba publier ba photo nga pe na surtout kana mona ka photo. Donc voilà, nande salama wana nandenge pe bataki batuna liste nga na zana ngate. Nga na omoninga na lela kate na makamba mukilo. OK. Batu mususu batu nanga ote nga na za pire, nga na za pire sule kauka. Marie-Jeanne loba poni kombo nezate nga bi si kombo nangeza te kombo nangeza laki na ebike kombo ezalaki ba passeport na biso nso kuna nga kenda zo pona déplacer na ebike babaki noto kobenga bino babenga te babenga batu mususu na sani batu wana bakenda bango Swinga okende pote tanga maiki na okende sule ka ukamta mimanga na okende. So tanga maki yete na okende. Très bien. Nzamba yebi via mutu. Très bien. Ndenge ni salaka à travers nani yo ko voyager pose à travers mutu pe mutazu vie. Donc c'est comme ça le loba o azo mema pe bazaka ba artiste et comédien na ba o bazo zela pe visa bazaka ba artiste et comédien. Nyonso c'est le Congo qui gagne. C'est le Congo qui gagne toujours. Mais ça la pe quand même pas. En tout cas na butu wana l'air mobile ça tindelanga photo. Atindelanga photo na telinga bi mais batu mususu bazaki te batie bango ngam nazaki nazate na oka pasi na mintwana ngana mungala na kokosa te na oka pasi na bengi batu mususu na bengi pamphile na bengi décor na bengi bengi bato po ezaka il faut tala bato eza bato musuka ndo lobito oseka mais otale kati kuna eza kokufa basi surtout ba mibale mutu musubo oseka mais kodiongo de kodiongo boka gu na benga décor na bengi na pamphile kaka nga bindingi ni pamphile bi anga na ebite nga bosoko bi na benga na bengi donc na kuna te o pamphile ba nga yango na pas plus pas moins na bengi décor pour décor ndo tunanga ya babengi ote tipe babenga te abi nga bengi de konde ne sabobi aya na ebite mo tira ndo benga na tuno me na osa pe nini ngape na osa voyage ngo te so zaki anga na ngana tsayo me na osa pe nini ngabe OK si bon voyage donc c'est na sukaka wana na ebi makamu susu te soki ba okende be ba kenda be bazonga be so ba okende donc wana oyebite na ebite très bien. Ce qui potango et zapo nangai na okende ce pe zapo nangate na vandi na okufa otika tabate bele babunda pa kende poto tilo bakenda zoto basaleni ba mususu babunda batinda mitakala batinda mitaka pa bakenda te na ebeza ser na biso moko kenda basali refi 5 avandi 5 avandi ti le lo akenda poto asali suki ba 15 ya kozela moi sali jusqu'au temps de Dieu très bien. Vous comprenez? Le temps de Dieu ko forcer et simbaté. Très bien. Mais ko baté ko amona nzambe to amona nzambe. Voilà, merci. Maman Marie-Jeanne, en tout cas climat na lumière du jour déjà donc moi qui est au biso to benga na réalisation. Aujourd'hui, tu es face à la caméra. Qu'est-ce que ba fan ba maman ba yaya ba leki bana Congo, communauté congolaise au Babalingaka Marie-Jeanne Bololé va retenir nini par rapport à passage na yo ya lele et puis na objectif ya émission na yo na message important et pas bandeko balinga yo et puis au profiter pe na ba dédicace au beti ntwaka. En tout cas ba fan nanga ba onyoso bolinga nga ponga zaka amoureuse ba ya ba maman et puis na zaka pe maman ya bane belé très bien donc voilà. Donc bo pesanga ka confiance bo pesaka lo kwa to zananu na monde ngo tozo salaka musalango très bien oui na bandenge nyoso na ba condition nyoso boyebeli wana tozo salaka musalango en tout cas bo pesanga ka confiance et puis batu vraiment balinganga bo kende pe bo s'abonner na chaîne nanga to banda pe ata na mwa muke ngo mwa gag moko mi balezo kota kawana soki bino bo soutenir. On bani déjà tournage na bandi déjà mwa ba gag. Félicitations maman. Merci beaucoup. Paul Bosso les angema ba négligence qu'on a comme mona ke
tout ça pe boni biso to ko to be na molongo ngo très bien to bimisa pe ya biso pe ba artiste donc bo mona ba les jumeaux sacrés bo mona star bonheur po moni tango banda ba structure mo boy il faut zala pe na ba oya yo ouais ba pylône au métier déjà fondation mo boy ba noela ba bombe bo mona penza ba mikashu ba sa mwindu donc tali penza mo pende électrique donc on a des fois te ponga na ba bombe donc vous soutenir vraiment chaîne Nabino Marie-Jeanne Bololé officielle vous s'abonner massivement ndenge vous s'abonner kabisika nyoso po bo lukape bo matsangana meka ta mo muke ko bunda na to na makokite to apena ba soutien te soutien ka nga moko ceux qui peut wa mona soutenir nga et ça nga pe bien makasi po to sala ni to la ka ba soutien ouais mutu sanga na eloko to luka ka ba soutenir même maman l'évangile les alaka ofele mais évangélisation et c'est ngambongo so tali ba grand miracle nyonso Jésus-Christ a sala na Bible azala na ba donateur azala na ba oyo babana ki ko accompagner misala wana ezala ki ba maman na ba papo bazala ki na makoki donc c'est tout à fait normal les soutiens ezalaka mutu nyonso to azaka na besoin il y a soutien bo soutenir nga vraiment pour azala dessus et puis boye banaza toujours Marie-Jeanne Bololé wana obo pesa confiance bozala ba inquiétude barrière pensée te nazawana et puis beaucoup plus na ba prière na bino nde osala bien pona ba losambo ndenzila balongi yango na lobi ba bonne année na bino nyonso obolinga nga vraiment surtout beaucoup plus na Seigneur Jésus-Christ de Nazareth ba bonne année na ye po yende mo pesi na pema bonne année na ma fille Claudine Luzitu Diane la sucre na Kati Kiankula Glody Kiankula donc bana nyonso vraiment ya famille Bofaya bana nyonso ya famille Bekanga poso na bandi ko tanga toza na cité de belles filles de beaux garçons donc boza vraiment ebelé et bonne année et ba courage na maman Betty Fabela Volcan ba courage vraiment maman oyeleki totiki yango tolanda sikoyo oyo nzamba bombeli biso liboso ba bonne année na mfumu roi Salomon sita Luviluka original motema ya Belinda Queen ya Uweya Luviluka ba bonne année na yo Francis Dikando Maboko Bank business class na Angola vraiment ba bonne année na yo ba bonne année na Bosso Kito Panda Chalamonvier donc mikolo belé ya tozo yo kanate ba bonne année na yo vraiment wana ba boss bazala ba boss style bazaka ba boss ba bonne année na yo Lélin Alves Champs-Élysées moi ça pembe na Paris ba mes condoléances na vie nanga motema Lélin Alves Albert Boli Alelo ba mes condoléances na yo vraiment aux Zana Matanga kufela qui je crois papa ou bien grand frère ba mes condoléances nanga a présenté pas vie nanga Albert Boli Alelo na famille Mobimba. Bonne année na Fibol Fifi Bolili et mon gongo mata place à Fifi Fifi Bolili minus Fibol minus donc ba bonne année na yo na bana maman ba marié donc ba surprise ezo ebelé na famille ya Fifi Bolili ba bonne année na yo na libota Mobimba na boss kuna motema Fifi Bolili ba bonne année vraiment ba bonne année na Lisette Kisoka motema ya Gelo ba bonne année na bino na ba nyonso na bantungu na basani bonne année na Yemei mame Mili Membo motema papa Claude Kangaringo Star na bosani yote talaka mama mabondele belé okomona bakoko na bakokolo vraiment balobi bonne année na mama Wali Masaki de ba bonne année na yo bonne année na mama Chantal Mobalou mama Chantal Ikwa bonne année na Yemei ya Gislaine Dey ya Gislaine Dey bonne année na baninga langa to kufela ka lisuba mama Asdiope mama Asdiope mama Fatou Diope mama Mili Piku Mariam Binyonyo Sokuna na Brazzaville ba bonne année na PDG Uriel Okwa Franck Uriel Okwa ba bonne année na yo mokonzi PDG ya Saint-Denis Voyage bonne année na l'homme de l'église
Papa Michel, l'homme de l'église. Bonne année na yo Kofi de Braza. Bonne année na ma cardinal Malewa. Balobi bonne année na Yemei Mokondi Ekolo. Madame Belinda Kant Belleville. Bonne année na yo. Bonne année na yo na ye. Balobi Balobi bonne année na yo. Madame Belinda Kant. Balobi bonne année na yo na ye. Bonne année na ye na papa. Papa Zali. Non. Bonne année na ye na papa. Donc na touti bonne année na Star Bonheur Yaka ba. Bonne année na ye donc wana penza babi mobali ya mondele. Bonne année na yo balobi nyonso tia le Sambo Star Bonheur kende liboso. Balobi bonne année na Bouibou Irène Kwanda. Bonne année na yo pe hein. Oui, merci beaucoup. Merci. Na famille na Mobimba. Balobi Asake Gibson Asake. Ba bonne année na ye babi mokusa talo lokolanga. Ba bonne année na ye. Ba bonne année na batu nyonso o bazana weso. Bonne année na Alfred Motopamba le big manager. Bonne année na Nana Pemba motema ya Prudence. Bonne année na yo. Bonne année na bino tout boza kuna balobi baninga na ngai Dorcas ngemi lupanza motema papa Kepson. Morette Mbela. Ba misu toko bomba bango do pour la semaine prochaine. Tobomba bango me bongo Rihanna Domingos mama ya Eliane Kylian babimi vandu yo kasiko compagnie na ngai bonne année na nani na Yemeyer Mokonzi Marcelo Luzayadio motema ya Queen Chimele Mwila papa na God time papa na God thank you Mokonzi ya Fondation Irsel Charity International. Bonne année na bino nyonso oyo na bosani bozanga Afibi Kembo Nadine Bakemo olingo bosana to bosana Afibi Kembo ye wana Afibi Kembo balobi na Nadine Bakemo baza yaya na leki Nadine Bakemo sai na kin yo olingo betisa ba bombe. Très bien. Voilà, merci Alinga Betsaba Bombe. Mais Betsaba Bombe, t'es pour toi d'ailleurs. Nadine Bakemo, Alinga Betsaba Bombe. Voilà. Surprise. Surprise. Nous sommes arrivés à la fin. Merci. En tout cas, la deuxième partie à l'émission. Attendez ça la semaine qui commence avec Maman Marie-Jeanne Bololé, Makama Koloba, Ezaki Ebele, Yakoloba Pezanan. Mais ce que j'ai retenu ici, jusque-là, Tina Bandi, émission Tina aussi de ça, Eza, c'est que Maman Marie-Jeanne Bololé appelle l'humiliation. Vous nous appelez pour les tournages et non pour nous humilier. C'est profond. Les comédiens, si aujourd'hui, Bolamoki, si aujourd'hui vous sortez de vos armures, n'habitez ni à Mouindou, oh, Balat Sabino na Misu, Basimbelio Fimbo, Bazoko Beto, Bazoko Finga, mais lobby ba bengio parce que Eza Musala Nanga. Po Binonio Sozaka, Eza Musala Nanga, na Kekana Salim, Dona Sala la Musala Nanga. Mais Bobo Sanate, Eza un adage Moko de Lobaka. Sur la table, oh, yo respect, allez serviter. Directement, on quitte la table sans excuse. L'humiliation. Oh, yo Zanango, lobby P. Marie-Jeanne à cause de la Nango. Star Bonheur Aza à cause de la Nango. Visol Kandi à Visol Kandi Mabiala à cause de la Nango. X Mobo, Y Mobo, Berthe Konde à cause. Donc, c'est-à-dire, ils ont le coup à mon pépé, à ventilateur et les caboués. C'est les bons dieux d'Aza roulage. L'humiliation, oh, et bimina mon maman Marie-Jeanne Nenga, na linga qui peut donner bimisango parce que nos comédiens sont humiliés à cause de rien. Et belé ba BBC ba personnalité na bango. On vous appelle producteur, on vous appelle productrice, on vous appelle oignon toyo zanango. Yeba que quand tu appelles tes collègues, c'est pour le travail. Merci beaucoup.